Bana Bruxelles, hein, balobi bana Bella, bana Belgique, mboka ba Pajou Simba TTC, mboka ba Yannick Kayenga mon invisible, hein, balobi mboka oyo ya ba Dodo Wechi. Lobi samedi le 15 février, hein, le 15 février lobi samedi, balobi incroyable anniversaire d'Eric Poulet ya Switzerland. Balobi lobi samedi le 15 février oyo tokutana lobi samedi biso nyonso bana Belgique, bana Mons, bana partout de partout tokutana incroyable anniversaire de Eric Poulet. Eh, balobi Eric Poulet akolonga na bana Suisse, akoya na bango ti na Belgique quoi. Eh, bana Paris bakozala, bana Switzerland, ba délégation Switzerland elongwa Suisse ezoya kaka na Eric Poulet Kutula, balobi biso nyonso hein, Eric Poulet tokutana lobi samedi le 15 février na Bruxelles wana, balobi na boîte na biso hein, VIP Night Club Aphrodisia chez Dodo Wechi. Balobi bana Bruxelles, bana Allemagne, bana London, bouta partout boya tokutana incroyable anniversaire ya Eric Poulet. Hein, balobi adresse yango Ranger Smith ateli biso hein, chez Dodo Wechi, balobi Aphrodisia VIP hein, balobi boîte kaka moko mikolo ekangi Belgique quoi. Dodo Wechi tokutana biso nyonso, balobi ba Ranger Smith, ba parisien, ba belge, ba belgico, bato tututu bakozala quoi. Nga moko noli tambola sage nakozala na terrain quoi, hein, Ranger Smith tozalazala lobi babi Eric Poulet kobosana te yela biso, balobi komemela biso eh, balobi nani eh, eh, la Megan Keita toya tozalazala wana vie Toussaint tozala wana. Allez tosangana biso nyonso lobi le 15 na incroyable anniversaire ya Eric Poulet chez Dodo Wechi Aphrodisia Club. Check.